Bonjour ou bonsoir à tout le monde. J'espère que vous allez bien. Bienvenue sur votre chaîne Bandeko. Bienvenue sur votre nouveau numéro. En tout cas, tozungi kande to laka kabino que ce qui vraiment y a pour partager na bini mon année. En tout cas, tozangi sarate koya verbino pour topé sabino information au temps réel. Yes, bande konanga. Ce qui va moninga na yeboye vraiment c'est qu'il y a pour partager na binoza. Bozala vraiment awa boza pété boyoka du début jusqu'à la fin. Likambango eza obenini oyo komeli biso na communauté congolaise na biso surtout mingi na monde théâtral ya biso Congo bandeko to le babongo hein bon comprendre nga bandeko nanga. Donc Denoye Sabino Awa, je crois très bien que maman na biso maman Marie-Hélène aza comédienne na biso oyo a CPS na biso makasi. Ye vraiment na benga kayé maman oyo a ça passe partout. A ça la cabarole n'est comme ses doigts. Maman na biso Marie-Hélène en tout cas soki a salé lio maboke soki a incarné rôle en tout cas ratakate. Et ratakate bande konanga e kendra penza tout droit au but le kambo. Lelo yo na koyeb sabino sango oyo bande ko e komeli mwana na ye. Moi, na liboso, je crois très bien, boye biye, comme on a Alicia, si je me trompe pas, moi, na liboso, y'a vie. On a commis déjà, moukolo, assez à cola, qui est, hein, pour, photo, t'otchi, na mine, mine, bon, moi, na kiaute, aussi, ça, classe, na e. Pour vous dire que, à cola, qui vraiment, à cola, qui, mais, à ça, qui, non, n'est pas, bah, botti, na e. A balina noté, a zaki mwana oyo ba para ba bande ko encadre nango, malgré ko kola na ye. Bande ko, kola la kola mouka, kande na zoye bi sabino awa, ba wotu ko benga nga mama chic media TV na bino ya se la quelques minutes passe na ye bi sabino. Quelques minutes passe, ba ko informe nga na kati apel wana ba ko lobaka na nga boeke. Maman na biso Marie-Hélène a wotu ko bungi sa mwana na ye a liboso. Oto benga kake mwana wa saleke ba benga nga maman ye wana donc mwana ya liboso bande pona nga ye donc les fruits penzo ba lobara ya libo maman na biso maman Marie-Hélène ya liboso ye wana a wotu ko tika biso donc bon comprendre même nga oh sa linga vraiment elle est kelinga quoi. Et si on a zala qui est dans notre chat, dans notre église, mouta benga kout na ki nan zela, na ko zong anda ko, na yambi appel wana, a ko informe nga y bongo, et si on a zala ki na bebi, waw, jen fi na biso, ilo konye komelie, bande konanga, na ko lukato, toko lukato yeba, paske, toti kala koyo kata sangote. Mama na biso aya ka ba tonaj ne komi se doa. To yo kata nungo te keyo. Abeli saka mwana na ye. Patati patata. Atuko nga na tika la koyo kana nga ite. Ele ke li nga en fait. Tan ba ebi singa sango wana na bite. Nga na obomba unka po na nga ite. Nazana bato balandara nga. Nazana ba boni bele. Oyo, basé la rapé, bah, nouvelle, qu'on t'es pas na bise, pour toi informer, bango. Alors, qu'on s'en a malam, ou mingi, na ya ver, bango, pour na informer, pe bino. Je crois très bien, boza, vraiment, donc, et ça, pe bino, kanding, et ça, linga, quoi, donc. C'est ça, comme nouvelle, on a n'a coupé sa bino, na journée à l'élo. Tout aussi, n'a kaka, tout bon de la mingi, pour na artiste comédien, na biso, maman, na biso, Marie-Hélène. Tout ça, n'a ma bonde, li, parce que, ko bongi sa mwana mukolo bon ya moi, si, ezali, panango. Donc, eza ma pétete, ko comprendre, ango, eza vraiment, bande konanga, eza, bon comprendre, nga. Moi, na mukolo, tant non, le ba ya mukolo, ya mukolo. Ya mukolo, bande konanga. Ya mukolo, pinza. Ye wana. Ye wana vraiment. Oyo,
a auto tika biso na journée ya lelo nini komeli mwana biso to yebite bande konanga muto akobenga nga na zo insisté to solo la ah na ko pesa nga sango na ko kata penza na ko rappela ka bande konanga ako yambaka nga fonete bande konanga juste na tuna bonini komeli mwana biso poto tika la koyo kate na soso media awa keno. Mwana Marie Hélène boye boye souhaite maman Marie Mikolona na zana repo. Po mwana asana nzoto eningani. En tout cas to tika li koyo kata sangote. Bande konanga to yebite. Li kambango eze obe nini we komeli mwana biso. Mwana mwansi kitoko. Mwana mwansi oyazo kola na kata bonzambe. Oyo mama na yaza toujours wana ko lakisa bango nzela bonzambe en tout cas nzela église mwana moko akoli na comportement moko digne vraiment le oh pe soki to yo kakake mama na biso mari a bali si elinge sa biso nyoso to esengo famille bota tout to linga to telema ata ko kote kado to linga to sala mo parce que mama na biso mari azawana mama Marie Hélène a sepeli sa kabiso na nyonso film na biso to tala awa azana kati mama wana lelisa kinga to no tala lolenga zo incarné role na ye bande ko nangeska na zala kina lobi wow batu bakana bali kabo baze. Oui, maman Marie Hélène a zana li kabona ye penza ya ko tourne ma boke, ye penza zanango. A zanango, penza zanango bande konanga. Filme na biso to otala awa. Maman na biso Marie Hélène a zanga. A zanga kana ye na belarte. To zala kana biso na maman Marie Hélène na biso a chaque fois. Ce qui bela komi filme a kanisa anka kande konanga maman Marie Hélène. Donc, ya biso famille bo, tanga na benga kananga ye bongo. Donc, les cambo et comme les biso et comme les pebiso famille bota pour aza penza. Donc, dans le bac, aza la capena na kata famille bota maman la biso Marie Hélène. Yé aza nga kate, aza wana tout le temps. Qu'on peut s'abiso les meilleurs, qu'on sait que s'abiso. Pour na film total awa, et mon razo ke na biso pina denga ro seka. To seki nan, non, mon aso sou tango. Daily, ayoko yebise ke na obala, oh la la, ambiance wana ya famille. Donc, oye komeli maman Marie Hélène, to yebise kaka maman, oza yo mokote, toko zala wana, toko soutenir ataka. Na yebite, na yebite lo lenge nini batu bako sala, po, foto, zambalo la pesa biso fama ba moyen po. Na zo mona likambo yo penza ke no ekome li mama Marie. Bende ko, na komona likambo yo. Mama Marie le nan kokango penza. Likambo yo. Eza li sekite ya bende ko nanga. Ya li sekite, bato yo bako li sabana, basi bako la. Ata ya mi bali, ton mona yo deja koli. Oza deja assure ke avenir a mwa nange ko zala bien. Nga pe mama suki na koli lobi lobi mwana nga arosunga nga. Donc ba proje mwana bisi ba mama tozala nango. Sko olali ola muki kabo mwene lo mwokomeli mwana yo antake mama mwoboti. Biso nyo suka tozato ebi ke salara vrama biente. Salara biente bande kona nga. Bine batobo kolanda nga. Sko zo bonde la chaye etana ma bonde li. Zoane fiske in minute bonde la pona mama na biso oyo apese makasi ekozala bien eza ma petite bandeko ya comprendre les kambo to yebite loko komela kiye mais je vous assure que restez branché bokozwa vraiment ba information à la source to kozongaka po to pesa bino de temps en temps et le lenge programme ekokende lenge makambo banda ko évoluer en tout cas to banda ko ya tout le temps faire bino po to informer bino temps réel to kozangi sate je vous promets bande ko nanga to ko ya en to ko ya vraiment ko yebisa rabino le lenge makambo zo kendele vraiment. Et ça, c'est juste une nouvelle où on a pour toi informé, bino bande konanga,
bine pe bo sa l'informe, bine pe bo ye ba di kampango, oye komi na mondi ya maboke na biso kongolezi mandeko. Li kampango ndeze obe wana. Mais kolobake loko entele komela ki en tout cas nan tozu vraiment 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 sango ya bongote pona kobuka lokota te bande ko na koye bisabino kake na koya pona koye bisabino nini komela ki mwana biso po akoma na niveau yo atika biso to koya bande ko bosa la branche awa bosa abonné so nan bosa abonné te bosa abonné vraiment je vous promets beaucoup à la décité et puis nous y reviendrons koyeb sabino lolenge makambo ko ko kendele kwa donc voilà bozala bien puis bo passer ba bon dimanche bisika nyo stezo ami bino suki na nyo solo la yesu azongete croyez moi je reviendrai partager avec vous mais pour le moment permettez-moi ma team hein permettez-moi de vous dire au revoir à très bientôt bye bye see you next time. See you very soon, my team. Yes. Ceux qui vont s'abonner, ben, de vous, quand vous êtes au répéter la rabino, pour vous, ça n'était qu'au cliquer sur la cloche à notification d'abisso, pour vous, en avoir la publication d'abisso. Donc, voilà. Tout le monde a l'imbalé à Sima. Bye.